Lela beto bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa. Tusamba. Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwa dia mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda. Ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Tozali bato. Likambo oyo eza na biso ya monene. Likambo ekobikisa biso nde yango wana. Kosambela ezali mpo na kozala direct na Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu. Ntango oyo sikoyo ezali ntango na biso. Loposo mwindo aniokwami mingi, kasi ezali quatrième generation. Bato baza kondima yango te. Quatrième generation eza ya biso bato oyo tozo kondima te, tozotia tembe, tozo kotia bitumba. Nzambe alingi asilisa makambo na ye. Olobi ya kala, loba pe ya sika. Nzambe ndenge alobaka na koko Abraham, libota na yo ekokota bowumbu na Egypte. Bakota pe bowumbu na Egypte, kobima babimaki, Nzambe abongisa makambo mingi. David na Salomon famille kuna nde Joseph na Marie baye kobota Nkolo Yesu na famille wana. Nkolo Yesu mpe alobi nsima na nga mpe moto akoya. Koya ya tata Simon Kimbangu alobi ngai nazali motindami ya Nkolo Yesu. Likambo ebimaki kuna na Angola, mama Kimpa Vita. Likambo wana eye komonana. Tata Kimbangu ntango aye abengaki bakoko. Koko na biso oyo bazalaki na nzinganzinga oyo ya Yelusalemi. Ye alobi ete Nzambe apesi biso mosala. Mosala oyo Nzambe apesi biso, tokokangama, tokokota boloko. Boloko oyo tokokota, bana oyo tokobota na bakoko na biso bakoya, bana ya bana na biso, bango bakokangama te, bakokota mpe boloko te. Bango bakozala na esengo. Elakisi ke biso oyo tozali nyonso bakoko. Soki tobongisi Nzambe, soki asepeli, tozwi mapamboli, elakisi ete oyo balakaki na biso ekomonana, ekosalama. Kasi etumba ezali makasi. Ndenge nini etumba ezali makasi? Quatrième generation oyo elobami ke Nzambe akoningisa mokili. Oyo elakisi ke meme l'Etat aza ya koningana, mangomba eza ya koningana, na ba famille toza ya koningana. Lokuta mpe ekomi mingi, makambo nyonso ekomeli biso pasi na pasi. Elakisi ke koya ya mwana moto ekomi pene. Papa Kimbangu aboti bana misato. Papa Kisoloke na age ya 7 ans bakangi ye ake Boma. Boloko na ye asalelaki yango na Boma, bowumbu na ye asalelaki na Boma. Nyonso bakoloba na ye aza kondima, azali kosala. Ba critique mingi eza kolobama, makambo mingi eza kolobama, mais bowumbu ezalaki Moya boye ezali te. Oyo nyonso bakotinda ye asali. Bato bazo comprendre wana te, makanisi ya bato ezokende mosika. Kasi fo toyebaka ke abundaki etumba monene. Papa Kisoloke age ya 7 ans sikoyo atangi asilisi me balobi na ye Kimbangu tata na yo te, mama Mwelo mama na yo te. Tata na yo Baluba na Kasai. Mais papa andimaki makambo wana te. Soki obongisi mosala na yo, oyo nyonso tokosenga tokosalela yo. Ye mpe asali mosala malamu, alobi bopesa nga ntango nakende kotala baboti na nga kuna na Nkamba. Oh non, si c'est comme ça, benga mama na yo aya awa na Boma. Me tokotika yo te okende kuna. Mpo na nini baza kolave ye kaka cerveau na makambo nyonso? Te papa kulutu, mama Muyulu akendaki kuna, Fuma Longo akendaki kuna, papa Lukuba akendaki kuna. Place ya papa Mbanza fale akende, batiaki tata Lukuba noko na bango. Toyebi histoire. Manso mazalaki koleka kuna na Boma, biso moyen bakosa biso ezali te. Toyebi. Elakisi ke ntango bakendaki kuna, motema ya papa kulutu nde ekitaki, malgre Mfuma Mbanza akendaki te. Yango elakisaki ke Mfuma Longo atikalaki mpo atanga lisusu, akangama. Tata Lukuba na mama Muilu bazongaka na bango. Kotanga ba papa bavandi kuna, manso mazaki koleka kuna toyebi yango. Kino baye kobala mama Nsalulu. Mama Nsalulu abotaki mama Marianne, mama Nelly, papa Firmin, Alphonse, Papa Solo, King aye kobota susu Martore nani Christophe Michel abotami ma Solange ya suka ndenge toyebeli makambo ezali Papa Mfuma Mbanza Abotaki mama Mbonga. Azalaki lisusu na leki ya mwasi, mama Kwakiade aye kobotama. Oyo nga nalanda akufa. Mwana mobali, papa Mayola. Nga naye kobotama. Kobotama na ngai, sikoyo bana, bana mibali nyonso batelemi. Papa Zako alandi ngai. Famille azaki kolinga te ke bana mibali bazali. Nga nabotami, bana batelemi. Oyo abotamaki mobali ya liboso nga nalandaki Mayola akufa. Nga nalandi natelemi. Papa Zako alandi. Papa Mbenza alandi. Mama Nkokia, mama Marie Nsona alandi. Nde toye komona papa Jose Diangienda. Kasi oyo bato baza koloba kobwaka kobwaka ke papa Zako mwana papa Mfuma Mbanza te. Moni lokuta wana, soki lokuta eleki pesaka etumbu. Mama Isabelle bitumba ezaka na Angola ayaki na bana misatu, bana mibali mibale, mwana mwasi moko. O mwana ya liboso ya mobali ye moto abotaka Vani oyo aza kobimisa makambo ebele ebele. Vani azali koko oyo atikaki kobota mwana wana, azongaki na Angola, akendaki kokufa. Sikoyo oyo aza koloba azwili yango wapi? Na 74 kuna na Angola ba Portugais batikaki eglise ebima libanda. Na 75 nde ba trouble ezalaki kuna ntango wana bayaki na RDC. Siko oyo ye azwa koloba azwi yango wapi? Ngai nabotami na 51. Papa Zako abotami na 53. Boba lusansu wana azo kopesa azwili yango wapi? Na age na ye biso bato tosimbaki bango na Delvaux na Mbinza na eglise. Papa Mfuma Longo atindaki bango bazalaki kovanda na eglise kuna, ndako ezalaki kuna. Sikoyo ba telefone makambo oyo tozosalela kofingisa ba papa, kofingisa ba mama, kofingisa biso bana, biso tolingi te tozonga so na bowumbu. Est-ce que tozonga so na bowumbu? Biso moko nde toza koluka makambo ekweyela biso. Mais biso te tolingi te lingomba ekweya. Lingomba ekweya? Lingomba ekufa nango? Zala mayele. Quatrième génération ezomemela biso makambo ebele. Yo lokola ondimaki, ndima kaka. Ndenge tolobaka. Jacob abundaki na ange, alongaka. Ange alingi akonda ye, ayambi ye. Alobi na ye, kokende te, tikela nga mapambo. Nde bapesaki ye nkombo Israël. Israël elakisi ke mabota. Lelo tolobaka biso toza ba kimbanguiste. Elakisi nini? Mabota te. Kuna na Israël obenga ba juif, ba yuda oyo bamboka ezingizingi Yelusalemi baza na droit ya koloba mpona koloba ete likambo ekweyaki awa, tolakisa ndenge yango ezali. Oyo bazomema losantu ya lokuta bango te. Likambo ya solo ewutaka na source. Source soki alobi bato bandimi, bongo mpe bongo te. Yango wana tokeba biso nyonso, parce que Satan aza ya kotelema. Quatrième génération eza na makambo mingi. Suka ya likambo elingi omonana, nyonso eza ya kolanda te. Na papa Mfuma Longo, ma Marie aza na, ma Marie Muyela aza na France, abotami. Mama Christine alandi, mama Emilie mapasa, ndeko na nde akufa, ye atikala ye moko. Papa Charles aye komonana, papa Sami amonani, papa Armand pe amonani. Elakisi ke programme ndenge Nzambe asalaki yango, ndenge tobotamaki na kututokili ya suka martorel, elakisi ke oyo bazokomemela biso eza ya lokuta. Tolanda kaka ndenge tobotama. Yango wana ondimelaki Nzambe na yo, continue kondimela ye, kolanda makambo bato bazoloba te. Nakanisa oyo tolobi mpo na koloba ete oyo bazoloba ke papa azalaki mwana papa te, azali mwana papa Mfuma Mbanza, ye alandi ngai mpo na kolakisa mpe ete ye abotami na 53. Bango bayaki na ntango trouble ezalaki na Angola. Nani apesi ye histoire oyo ya biso bana ya Nkamba? Moni lokuta tika yango ezali. Tozali bandimi. Zala mayele. Programme oyo Nzambe aza nango, Nkolo Yesu aya kosambisa mokili. Ayaka mbala liboso, aye mbala ya mibale, ya misato nde akoya kosambisa mokili. Position nini oza nango? Dirigeant, Jésus purifie-moi. Ntango yango oyo totika mabe, tosala malamu mpo tolonga. Kasi toza kolanda makambo mokili, okomona te ntango makambo wana ekosalama oza te. Ozosala bongo lingomba ekabwana, me ekokabwana te. Lingomba ekufa, ekokufa te. Bato balobaka yango, tokoma bango na biso tokoma ndenge moko, to réussir te, me biso toko réussir. Mpo na nini tokomi na niveau ya memorial? Toyebi ke oyo etikali mpe ekosalama, ekosalama mpe ekosalama te. Dirigeant. dirigeants, merci Faki. Bible elobi tosa tata na mama po oumela mikolo ebele na mokili Nzambe apesi biso. Ba papa bazalaki bango misato. Avant basala likambo bavandi bango misato. Bakangi makambo na bango balobi na biso bana. Biso na Nkamba tozalaki kobima te tokende kotanga bipai mosusu kaka awa na Nkamba mpe na Kinshasa na Lubumbashi. Papa Kulutu, Papa Mfumua Mbanza, Papa Mfumua Longo bavandi esika moko. Balobi ngai kisolokele balobaka nazali zoba. Mfumua Mbanza pe alobi ngai pe babengaka nga zoba natanga te. Mfumua Longo pe alobi azali zoba batanga te. Nde basalaki reunion baponaki nde Papa Zako. Ntango wana tozalaki na professeur awa prefet Kanza Ndolumingu, balobi totinda papa na Lubumbashi bopesa ye formation. Nde basalaki formation, batindaki papa Zako na Lubumbashi akende kotanga. Atangi asilisi, bapesi Alphonse, papa Christophe, ba papa pe baponi bakende na Lubumbashi malgre bazalaki na poto, bayaki balobi bakende continuer na Lubumbashi. Bakendaki mais esimbaki te. Oyo nyonso papa Kisolokele, papa Kulutu alobaki na papa Zako, asimbaki yango. Azwi diplome na ye esili, asali thèse. Na thèse wana Tango toke Brazza tozongi ah nga nalobi mokili eza na pasi surtout Afrique. Tobimisa kaka makambo papa alobaki na yo. Avant tozonga Nkamba thèse na yo esalama na Kinshasa. Tosalaki ba demarches ebongaki, professeur pe kuna na campus bandimi makambo nionso. Ye asalaki thèse na ye. Mpo na nini kosekama ezala lisusu te na famille? Ba papa basepelaki mingi, balobaki ete bolongola biso soni biso bino bana. Est-ce que ba papa basalaki mabe? Etumba mosusu nde yango wana. Tokufa lelo, lobi mosika. Makambo ba tata balobi biso faut tosalela yango. Nga natikalaki na Nkamba, ba papa bango mibale bakeyi, totikalaki na papa Mfuma Mbanza. Babengisi papa Mbanza akende na Kazangulu, ndako ya Nzambe asalaki kuna. Nakendaki na feti wana bakofongola ndako ya Nzambe ya Kazangulu. Toki kutana na bandeko bauti Kinshasa, bitumba ezalaki makasi. Bato nyonso bayebi yango, Koreki mpe ayebi yango. Donc makambo ezalaki makasi. Wana eleki. Papa alobi na Lubumbashi nakokende te, yo moko kende kofongola ndako eza kuna. Toyebaki ke Simon Kayombo ye aza kosalisa papa. Ye alingaki te nga nakende, omoi ye moko papa akende kaka. Papa alobi te, ye akende. Tokendaki na Matata, toke tozongi, topesi rapport makambo nyonso. Kasi makambo ezalaki koleka na ye moke moke ake Kinshasa, moke moke ya Kinshasa. Nzoka bazalaki na programme na bango na baleki. Sika wana papa Mfuma Mbanza alobaki te mwana oyo aza koyoka te, mokolo nga nakokufa ye akozala te. Esalamaka bongo bi esalamaka bongo te. Tembe mingi. Tata soki alobi iya ati bakara. Ntango papa alobaki eye kosalama, azalaki te. Sikoyo awuti na Lubumbashi nazongi, papa alobi sikoyo fo okende na Boma kozwa nzoto ya koko Kinzembo. Mwana moko te alanda nga, nga moko kaka na bambuta tokei tozwi nzoto tozongi nango. Kotosa tata alobi likambo. Alobi kende na Kimbata Kuruzu, nakei nazongi. Kotambola tozo kotambola na ba musiciens ya Nkamba. Makambo nyonso eza koleka nango bien. Mboka mosusu oyo ezalaki na frontière ya Angola, tokendaki na bambutu, tozongi. Papa atindaki nga kuna. Tozwaki ba musiciens ya Mbanza Ngungu, tokenda na bango montagne ya 7 kilomètres. Camion esali accident, en arrière elongwe. Papa alobi, papa Mfuma Longo, ozomona te camion elingi okweya? Simba camion wana nde etelemaki. Ba musiciens babikaki. Awa nazoloba oyo tozalaka na bango mambulu, mboka wana mambulu. Ba musiciens faut ba comprendre ba musiciens ya Mbanza Ngungu ndenge balingi basala accident. Tosali manso tozongi, babengi nga na foni, balobi na Kwilu-Ngongo kolala te, lekana kaka directement. Nalekani directement toye na Mbanza-Ngungu. Mbanza-Ngungu mpe natelemaki, nawumelaki te, directement Nkamba. Nde ntango wana nde Satana asengaki na papa Mfuma Mbanza apesa ye lisusu nzela atungisa bato na mokili. Nga natuni papa Mfuma Mbanza, ondimaki? Alobi non, nandimi te, donc pesa nzela te. Nga nalobi oui, bato baza komona pasi, pesa nzela te. Nyonso wana soki tozalaki pembeni ya papa mpo na kolandela makambo nyonso azalaki koloba na biso. E lelo toza kokontinue bongo. Topesa nzela na Satan. Yango tolobi tubela Nkolo Yesu. Nzembo nasengi wana mpe tozala calme, tozala bien. Bango misato kaka, Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santo, babikisa biso. Bitumba eye makasi. Biso bato tosambela bolamu ezali te. Mpo Satana aza kobakisa bisengo na ye ya makasi mpo biso tolanda ye. Tolanda ye oyo nyonso soko ezokweya quatrième génération, tokomi na suka. Nzambe alingi akata likambo na ye. Batela kondima na yo ndenge ondimelaki obika. Alors ntango papa Mfuma Mbanza akei, Mokolo tovandelaka na bandeko, nani akozwa place? Ntango balobi ngai, ndenge nini ye papa Mfuma Mbanza atikali kopona kaka mwana na ye? Est-ce likanisi wana ezalaki malamu? Donc lelo oyo makambo ezali ebele, biso makasi na mabondeli. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela.